Mbote bandeko, bonjour, bonjour bandeko bisika nyonso oyo ezwami bino. Merci beaucoup na abonné à Miss Elongation. Merci de vous avoir abonné à notre chaîne. Même ceux qui n'ont pas abonné, n'hésitez pas de vous abonner massivement et ça biso ka kitoko makasi. Bandeko tolali tolamuki tolali tolamuki Karine Mokonzi la baronne mama ya, ya mama ya balachine bandeko la maman de Arieta hein, comment yango wana maman de Arieta balobi la princesse de la Chine hein, eh, bebe oyo azobotama bakala te atieli biso bafoto ya zemi na ye pouf mbamo Gloria Olangi ye pa ye kotandela biso zemi ya bebe Obede bebe Obede Gloria Olangi mpe na ndenge na ye aye kolakisa biso libumu na ye. Bon, moi je me suis demandé, mais Gloria Olangi sikoyo alakisi libumu na ye na bit nini? Mpo libumu na ye na zemi eza na persil to motolo na ye ezomonana mpenza moto etension mpenza ya kolakisa libumu ya Gloria Olangi nayebi na nga te. Nayebi te tension na ye eza mpo alakisa Karine ye nde amemaki zemi ya solo to zemi ya Karine eza ya Ali Express, ndenge bango moko balobaka zemi ya Karine eza ya Ali Express. En tout cas bandeko wana nde nayebi na nga te, me ngai na bino elongo tokotanga ba commentaire, tokotanga ba commentaire na ba photo oyo Gloria, ngai na bino tokotanga ba commentaire bandeko na ba photo oyo Gloria Olangi atieli biso na, na tango donc dans une heure Gloria Olangi a publié ba photo na ye oyo ngai na bino tokotanga ba commentaire toyoka bafani ya Karine na bafani ya Gloria Olangi balobi nini, balobi nini bandeko, komona reaction oyo Gloria Olangi asali kaka air Karine Mokonzi alakisi libumu na ye hein, alakisi zemi na ye ya bebe la princesse de la Chine bebe Arieta. Mbala moko Gloria Olangi mpe ayeli biso lolenge amemaka zemi na ye, lolenge amemaka zemi na ye ya bebe Obed. Toleka totanga ba commentaire ebongo toya kozonga na analyse na biso. Voilà bandeko balandi, tokobanda na commentaire na biso ya liboso. Mama na biso alobi ma gloglo de moi bayoka douleur. Ndeko na biso alobi je ne suis pas fan de Karine Mokonzi, mais cette femme se fait trop insulter et en attente, en attente et en tant que femme et maman de 4 enfants, j'ai eu mal au cœur pour elle. Mais Dieu lui a fait grâce et je suis contente pour elle. Tout est possible à Dieu. C'est lui le maître de nos vies. Gloria. Je suis très, je suis tes vidéos, mais là, ce que tu fais n'est pas de sens. Où est ta dignité et l'honneur que tu avais servi comme que tu avais servi comme tu étais simple et humble? Donc so namoni mama biso awa amoni amoni Gloria Olangi aza orgueilleux, maman traité Gloria d'une fille orgueilleuse. Voilà, tokocontinue. Mama na biso alobi Karine aza na zemi te, azokosa bino. Ehe, Karine zemi na yo libumu na yo bato bazotia ngo kaka doutien, yela biso kaka mutakala olati no kaka eh, soutien na caleçon okangi photo mpo bato bazodute kaka. Tocontinue. C'est ça vraiment ma sœur, tu as raison. Makambo ya Karine eza awa te, s'il te plaît, eza page ya Gloria Olangi pour te rappeler. C'est la page de Gloria, mais elle expose ses photos en public pour avoir des avis. Donc tout le monde a droit de parler et tous sont enceintes en même temps et poster leurs photos. D'autres influenceuses du pays africain, elles ne se comparent au niveau des fortunes des entreprises, mais ya biso baza nanu na niveau de, na niveau de mutolu zemi ba mukadi basesta publier pour mon pays, pitié pour mon pays. Ouh, Maglo, pourquoi cette publication, hein? Karine Aigle et Sophie Mère Gloria, franchement. Donc so oyo nde ka Karine atiaki, Karine atie video ya zemi na ye, Gloria mpe aye kotia video ya zemi na ye. Mwana mwasi oyo alobi esopi Gloria. To continue. Ndeko na biso Christelle Basel alobi mama nazokamwa, Karine nde atie zemi na ye, yango Gloria mpe atie. Ndeko na biso Sara alobi, ndeko na biso Sara alobi Trésor ya azokokoma yaya kala te. Non, yo mpe Sara, eza bafoto ya zemi ya Trésor ya, ya Gloria aza zemi te na micho. Je sais pas, yanga mpena makambo na bango nayebi te. Gloria na micho aza zemi te. Foto oyo eza bafoto ya zemi ya Trésor ya wana aza nano na Grèce. Bon, je sais pas, c'est à vérifier. Ndeko alobi eza na mutolo mabele, bozomona nde bien te. Tala yango bien na foto oyo, alati singlet ya pembe, contrairement na zemi ya Karine. Ndeko na biso Michel alobi esopi ye makasi. Esopi nani? E bino mpe bafani ya Karine na Gloria, bozalaka makambo. Esopi nani? Esopi Gloria, esopi Karine, esopi Gloria mpo oyo Michel, Michel azongisi, Michel Basele azongisi esopi Gloria mpo ntango kaka Karine atie foto na ye ya zemi, atie video na ye ya zemi, Gloria mpe abimisi bafoto ya zemi. Donc esopi Gloria. Karine ne me plaît pas, mais publication na yo trop banal, eza na sens te. Chacun a son tour à la maternité. C'est Dieu qui donne des enfants. Amen, c'est Dieu qui donne les enfants. Bandeko, Gloria, je t'aime bien, mais ndima leader na yo ezalaka Karine. Oyo kindoki te? Franchement, kimwana ya Wenge ebetaka tolo yango oyo te, ma chère. Donc Gloria, omoni kaka foto ya Karine kuna, osopani yo mpo ye na foto esopi yo. Gloria, ah, bongo tiango kasi mpo anini? Nga natanga naka bacommentaire. Gloria aboyi nde lokuta, bolakisa biso mutolo. E Karine, bato ya Gloria basengi mutolo. Ta publication soki eza mpo na rando, esopi yo Gloria, mais soki eza pour dire ke zemi nyonso te ezalaka na mutolo wana, mpenza sagesse ekoli makasi. Nalobi na ndenge ya bien, sans rancune, juste analyse. Dieu fait grâce à qui il veut. Communauté oyo faut to comprendre yango. Franchement Gloria, batika yo. Gloria babi batika yo, eh. Sara Basele abi Gloria batika yo. Pourquoi bozo comprendre sérieux? Pourquoi bozo comprendre kaka te? Gloria a publié pour faire voir que zemi sans mutolo ezalaka. Malheureusement, elle a utilisé la sagesse par rando. Franchement, franche félicitations Gloria. Donc bato bozondima te ke Karine aza na zemi mpo zemi ya Karine eza ya motolo te. Yango Gloria, ah, na comprendre yango. Gloria sikoyo atie foto ya motolo mpo alakisa bino ke bazemi mosusu mpe ezalaka nango na motolo te. Te, nga zemi nanga ezala na motolo. Bon, nayebi te, ngai Miss Elongation na era zemi nazalaka na motolo. Bon, je sais pas, ezalaka mpe motu na ndenge na ye. Ok, Yen congolais vraiment, pourquoi tous ces méchancetés? Gloria a montré biso, Gloria a monté biso nyonso zemi sa motolo ezalaka. Sérieux, mutu aloka congolais aza vraiment motema mabe ya makasi. Karine Mokonzi, mama YouTube, mais bobomba soki aboti. Vraiment, zemi ezalaka nde boye. Gloria oza mutu ya keto. Je suis la baronne, je suis sage femme. Il n'existe de femmes enceintes sans nombril gonflé, c'est tout à fait normal, pas d'inquiétude. Donc mutolo kaka ya Karine eloko eza te, yango bozwa koboya zemi. Hey, congolais, likambo na mutolo, zemi mobimba alati ata masque te, zolo normal evimbi te. Bino bocomprendre sens ya publication na ye te. En fait aza azolakisa bato oyo bazoloba mwasi azalaka na motolo, mais Karine aza nango te. Yango wana alakisi ke ye pe azalaki nango te. Ah bon? Zemi nde yango oyo. Uhum. Mbolina tia nde boye. Ma petite gloglo mwasi ya mabota. Nalingaka te buzoba na, na mbolina te mais Gloria ovanda awa jamais otia zemi wana po kaka Carine alakisi zemi na ye yango wana pe yo oye, oyeli biso zemi Carine a traumatiza bino hien mais ye abotola mobali ya batu te. Ma glo ma gloglo c'est bien ma gloglo c'est bien yo pe ofingama tangu okufelaki mwana na yo ya liboso mama Emilio o confirme biso zemi ya Carine sans, sans nombril pour vous dire que zemi nyonso te nde mutolo ebimaka songe awa ya mama Emilio bomoni bomonaki mutolo bazozo Mama Emilio o confirme biso zemi ya Carine sans nombril pour vous dire que zemi nyonso te nde ezalaka na mutolo. Na yo pe soit disant mosali ya nzombe pitie. Eh mba mbanda na yo Carine kiekie. Zemi ya Gloria pe yango oyo e mutolo ebimi te. Nga pe zemi na ngai mutolo ezalaka te mais na bota bebe. Gloria oza sombre makasi luka moyen okoma ata lumière ekozala mieux tantine molili ah Gloria pourquoi otie publication oyo ah ndeko yuu Gloria olingaka olingaka kolandela Carine mpo na nini ye mama zala na yo zala na yo na coin na yo creativite cre, creaka pe ba biloko na yo moko tika kolandaka Carine yango alobaka aza leader na bino Gloria zemi muka, mukanda oza raison choix eza te mais Trésor nanu asali ata un an te felicitations bapesi bino devoir à domicile boke kobimisa ba foto ya zemi na bino ah alingi ayebisa bino kaka ke zemi nyonso te nde ebimisaka motolo vraiment congolais baloka yo nazo comprendre te oyo zemi ya kala o oh, to zemi ya sika po na anniversaire aya azal, azalaki na zemi te eza zemi ya kala oyo oh, na, na, na Grèce zemi ya kala Gloria yaka azwa kiti ovanda omoni Carine omoni Carine ndenge ake kobimisisa yo ba foto ya zemi na yo mwana mwasi yoka bien aza na zemi et puis c'est tout buzoba Carine azopesa bino kaka devoir libumu mabe boye eh congolais botika kofingaka pe moko ah Gloria osololi vraiment na comprendre publication na yo sikoyo merci beaucoup ndenge o defendre Carine donc bato baoloba Carine zemi na ye ezanga libumu yango Gloria aye ko defendre ok esopi yo Gloria meme yo meme yo pe si j'appréciais pas trop Carine mais Sikoyo nakomi kolinga ye Gloria likolo na yo Gloria odecevoir babone na yo zemi ya sur sur nde yango oyo mandoyi eza eza ngolu tu dois savoir que lorsque quelqu'un est encore en vie tu ne peux se manquer de la personne car lobi na ye ekoki ko surprendre yo nzambe nde nzambe nde mokonzi ya nyonso e eh, nzombe baabone ya karina ya gloria bitumba wa nzombe ya lola nzambe nde mopesi na nyonso mingi mingi kosepelaka na lipamboli ya moninga mpo nzambe mpe apambola yo dieu c'est lui le maître de nos vies gloria je suis je suis tes vidéos mais là ce que tu fais n'est pas de sens où où est ta dignité e njombe ya lola gloria gloria olangi la mama de trésor ya gloria olangi la mama de trésor zemi nyonso te ezalaka na libumu tu dois savoir que lorsque quelqu'un est encore en vie tu ne peux se manquer de la personne car lobi na ye oyebi te ma petite gloria mwasi ya mabota. zemi ya sur sur non mais Gloria bozalaka pe na mwa charisme eh Gloria eh mon pe yo po sopanaki eh Gloria en tout cas nga na osala na kala pa na otanga na ba commentaire na na ngai ni contre Karine ni contre Gloria ngai na kaka kotanga ba commentaire bino mo boyela biso ba makambo eh Karine moko na tie bazemi na ye kuna Gloria okoki okoki tension tokoki kobeta karate eh ya Gloria Gloria okoki kobeta na ata karate otika na yo yo sikoyo oye kotya bafoto ah biso toye otanga nso bacommentaire en tout cas obota deja mpo kaka Karine asali video botika polemiki eza ez, ezalaka te boye c'est le ventre de Karine qui fait baise à l'air donc zwa nanu ancien libumu na yo bomba yango nanu ah, hey, eh, Sarah Basele le ventre de Karine qui fait de baise na, na l'air oyo donc Gloria zwa nanu libumu na yo obomba yango nanu Kiekiekie Carine Mokonzi makambo oluki mama Emilio ake kobimisa photo ya zemi na ye ya kala yaya protéger ta grossesse zemi nde yango oyo e félicitation Gloria concours de grossesse motema mabe eleki bino ba congolais me bobomba soki boboti merci gloria oza na esengo mpo karini akomi na zemi publicité mpe ya zemi ezalaka manque à faire boye te vraiment la, dis la discrétion est mieux parfois hmm. mamo la discrétion biso totala bango kaka ndenge kosukelelela biso kuna toza Bozo comprendre publication ya Gloria te alingi alakisa bino ke zemi nyoso te nde mutolo ebimaka pourquoi cette publication tu n'as plus temps à prouver car tu es devenu mère depuis sonie Eh Gloria calme toi panique ya nini Gloria akumisi, akomisi akumisi na ye Nzambe mais yoka ba raisonnement ya batu eh en pensant bon dimanche bon dimanche ah merci beaucoup maman pesi biso bon dimanche ban Banda kaka ba photo oyo ezalaki wapi banda kala banda kala ba photo oyo ezalaki wapi banda kala ba photo oyo ezalaki wapi katuka mbadi bozela soki aboti bokomona ba photo Rihanna akosa boyebi ye pe bien j'espère Bokobimisa na se na bokobimisa na ya bisika bozobota soki eza buzz tozela kaka 9 mois ata ti na 13 mois soki mwana aza te nde boye boye meme temps que nanu dele ezali vous agitez pourquoi yango Yango yo makambu ya Carine eswaka yo pona nini ndoki na mwana na yo obota aza munoko munene lokola ngulu niama na ndoki na yo oza na posa Carine atombola elamba po boloka ye Okosi mama lelo te akotombola bientot bebe azobotama atikali na ba semaine okozua photo atomboli elamba oko change sujet esclave ya carine ah non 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 bato oyo ba congolais boa na mafinga eh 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 oyo na tika na tanga na kombo no Elysée Mabiala ah Elysée Mabiala oza congolais Brazzaville Encore ba congolais Brazzaville bazalaka na munoko. Eh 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 eh. Eh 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 eh. Carine omoni makambo oluki franchement otindi Gloria abimisa ba photo ya zemi na ye kizengi Gloria sans charisme okoki kobeta na yo kara te il faut kaka yo mpo oya na ba photo na yo ya zemi yango Carine alobaka boza bana bitinda na ye tala ndenge apesi yo Gloria musala Oke kotia ba photo ya zemi na yo ya kala eh ekomi competition ya mabumu ekomi concours ba zemi yango n'importe quoi koko emilio zoba zoba nga deja nazalaka na mutolo te na, na ba zemi na ngai zemi nde yango oyo magloglo. Batu bakoloba moninga alakisi zemi yango pe olakisi eeh gloria fally ovanda na yo kimia batu baloba bongo po moninga alakisi zemi yango pe yo olakisi bongo mutu batu baloba ni ka bongo te mama ka bongo yaya na ngai depuis ozwaka zemi ti obota bebe no, obota bebe na yo akokisi un an oposta zemi no te Poa nini en tout cas Carine azalaka kaka star na bino tangu Carine a poste yo pe oye ko poste te na mona na nga batu ba basopanaka mais ya yo esopi yo esopi yo te mais ebambi yo ebuki yo na panzi woo donc Carine Mokonzi la baronne apesaka bino nde liboma boye obota kala osala na anniversaire ya presentation ya fiançailles ya mwana mais lelo ozotia libumu soki oyebaka ke mopesi bana eza Nzambe mais otia defi te na, na 2020 ke bato nyonso bazwa bazemi e eh, gloria esopi yo hein zemi mosusu ezalaka na motolo te bazemi etomboki awa e eh, nga mpe na na nga na foto na mpe ya zemi nga mpe na yo tya mm, na ndeni mm. Bo comprendre Gloria atie photo pour dire aux gens que zemi tout ezalaka na mutolo te. Ba zemi nionso te nde mutolo ebimaka. To comprendre Gloria alakisi que ye pe mutolo ezalaki te. Gloria mwasi ya salite poso ekuba. Ah, congolais na mafinga non. Naye komona Carine penza aza star. Ndenge Carine alakisi zemi epesi bino vertige. Gloria yo pe oke kotia photo ya zemi. Gloria bondimaka te Carine aza mama YouTube. Boyoka douleur. Operation lakisa zemi sans bilamba. Anelka alongola devoir na ndenge ya jeu te. Rebo pe somo. Gloria pe yeyo. Nazo comprendre te oyo zemi ya kala oh zemi ya kala Gloria olangi olakisi zemi tangu oboti zela Carine abota akomo okomona mutakala ya zemi oza agite mela mayi zela e eh, Carine aza penza mokonzi ya solo kitoko pe bapimela ba, ba yo Gloria nzoto kubuka botika kofinga congolais botika kofinga bopesaka nde conseil bopesaka baninga conseil e mosusu par ignorance bayeba makambo baosala te bino elo boyebi kaka kofinga congolais zemi sans charisme boye il faut kozala lokola fere mutu alobisaka alobaka te makambo ne pe kokipe te esopi yo gloria mokonzi apesi bino vertige zozo ya karine azolobisa bino gloria na bilamba ngo olati na zemi kilibi na kilibi salite bozwi devoir ewolo bandeko boteni nga rigueur te ngai naotanga na kaka bamessage franchement ngai naotanga na kaka bamessage mwasi ya ma, mabota gloria wumela ata grace mbizi alela delire mais amibomba na zemi mabolin asaleli ye kutu na live soit disant silicone silicone etoboki Ba chinois bisa bisala bisalaka na nko bokoma mpe lingala bien mpona bo permettre biso mpe totanga malamu te mama Karine doit doit voir un psychologue Karine babiki ekomona psychologue doit voir un psychologue mutu na ye eza ya kodoka ah Gloria est-ce que yo otika otikala meme kolakisa photo ntango ozalaki na zemi Franchement epesi yo vertige. Olakisi yango avant te pourquoi? Ovivraka à, à travers Carine zozo moko boye. Nga na moni ndenge Gloria amemaki zemi oyo ya kala. Eh, ou bien ou bien sur que Nzambe nde apesaka mwana mais bino nde botiaka point na vie ya batu. Bobanga ye pe bobenga ye pe kisita. Bomoni Nzambe ndenge alakisi loboko na ye na, na bomoi ya Carine, Nzambe ya mama Charlotte. Oyo aza moto ya JCC. Oyo akozanga moto ya JCC te. Nyonso oyo kaka Rihanna. Oh, Rihanna moto aluki makambo oyo. Babi nyonso oyo kaka Rihanna. Gloria, pourquoi kaka ntango Carine aposte ya ye, yo mpe oye na oyo ya yo? Yango babengaka yo zozo ya Carine. Boye poto boluka ee ba formation na poto kutu soki oboti neti ngulu okolela boulot diplome permis palais bana ebele okodoka eh yesu je suis là juste pour lire des commentaires mama biso nyonso toyeyaka kaka mpo totanga commentaire ma, ma, ma chérie Christelle Basele biso mpe tozotanga kaka ba commentaire nalingaka te buzoba na, na mbolina mais Gloria Olangi ovanda awa jamais otia zemi wana mpo kaka Karine alakisi zemi na ye yo mpe oke kobimisa ya yo ya salite kubuka wana ah! Ah, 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 botika kofinga eh, botika nde kofinga ngai nabota bana 3 ata na zemi moko te nazalaki na motolo mabole longola elamba tomona libumu bien Gloria bebe no ako, akokana na Arieta ata mokie te e mame mutolo eza wapi ye Karine bazosenga mutolo ewolo likambo na mutolo nde makambo e bino bato bozofinga Gloria bo comprendre message ya Gloria ata mokie te Al, alakisi bato ke ata mutu ata mutu aza na mutolo te akoki mpe kozala na zemi ata mutolo ebimi te likambo na mutolo e me zemi ya Gloria Olangi mpe eza na mutolo te ah biso tozotanga kaka bakomakoma Karine Mokonzi la baronne mama YouTube tala ndenge opesi Gloria tension zemi nde yango oyo e mosusu ezofinana finana pamba pamba ah. Eh. Loba ata zemi ya AliExpress ezanga mutolo ezofinana finana pamba pamba bokomaka pe bokomaka bien ko ah ya mwana mwasi wana emonanaka te kekeke aseki oyo zemi mosusu ya mobali to ya babebe e eh, Gloria publication na yo eza pona pona Karine mama Pona Karine Nzombe. Oh Seigneur. Mwa charisme Gloria esalaka bien omoni. Mwa charisme esalaka bien Gloria. Karine Mokonzi atie ba biloko na ye yo mpe oki otya yango baloba olandaka Karine. Karine akotya ne mpe loni nde atie bazemi wana obeti nongo mpe kara. Et puis congolais tika mafinga omoni congolais faut kotikaka mpe kofingaka eza bien te quand même boloba bosala mpe makambo malamu mpe esala mpe bien bino oyaka na bamafinga peut-être gloria aza na ye une ignorance ayebi te alaka mabe hein bopesa mingi mingi conseil bolakisaka baninga oyo bayebi te na place ya kofinga eza malamu te bandeko voilà bandeko ezalaki partage na ngai eh, ya kotanga na comprendre te namoni kuna namoni kuna ngabi te natanga na bacommentaire eza intéressant bacommentaire mpe ezalaka intéressant eh, bandeko na bino natanga na bacommentaire mpo bacommentaire mpe ezalaka mpe mwa intéressant moni eh, yango wana na ndenge ya mabe te naa na nga pour gloria te naa mpe pour karine te naza na nga au milieu du village naosaka part des choses eh, nasali ka part des choses eh, mpo esalaka bien eh, botikaka kotia congolais botikaka kofingaka eh, kofinga eh, moko esalaka esalaka bien te kofinga nzoto kobuka kofinga libumu salite kofinga kofingaka nde ezalaka bien te eh? boyaka nde kopesa conseil mpo esala bien bato ya karine boke mpe kopesa mpe karine mpe conseil eh? mpo esala mpo zemi babomba yango bandeko ya gloria babomba zemi zemi babomba yango ya karine la baronne mama bala chine zemi babomba yango donc eh, nalingi bino mingi bandeko esika nyonso bokokutamela na video na biso bohésite te ya kosabone esala biso kaka bien bohésite te ya kosabone bosabone massivement esala biso kaka bien nzambe abatela nzambe apambola nzambe asunga atia kimia na kati na bomoi na bino apesa biso su makasi apesa biso mayele ya koyakaka kopartageaka ba kosaka ba analyse na biso na bino na ndenge ya malamu eh? Hey. Mon meilleur ami moninga na ngai ya motema. Akotisa nga na famille ya bonza. Azalaka lisusu camarade te. Akoma na ye famille na.